Congo, bonjour. Bonjour, Gaëtan. Voilà. Te surprendre on a tongo, donc puisque actualité vraiment est très brûlante. Na tongo lelo, tu apprendre décès ya Dadi Dikambala depuis hier. Toyebi ke yo oza défenseur des artistes, liwa ya baartiste esalaka yo mpasi mingi. Message nini okoki kopesa à chaud mpona nouvelle wana? Vraiment, Dadi Kambala, en tout cas, personnel, nga dernière fois tokutanaki na ye na agi na malade ya Palufwa. En tout cas, na reconnaître na reconnaître ye te ka mwana na ye: "Papa, tala mutu na yo." Vraiment que ayebisi ngai ke aye kozwa ba examen oyo mama Olive azwi nga en charge. Vraiment, j'étais très content, mais hier j'étais très surpris oyo Dadi akufi. Omoni, jour les artistes, nga nazala te nde kocomprendre que non, ce monsieur-là parlait au moins la vérité. Prise en charge de l'artiste, jusqu'aujourd'hui, zéro, néant, néant, néant. Même Papa Mosengo, abenga biso na Notre-Dame, pour ça, caisse ya solidarité. Mais au lieu l'artiste va comprendre, va la vision, il y a sans danger, les gens voient seulement baliaka mbongo, kaka baliaka mbongo, mbongo soki outaka, soki bataxe yango, soki wapi, toyebi te. Mais en tout cas, que eza na kitoko te ke mulumo liwa, ça peut arriver, mais ntango mosusu par manque de soins, ntango mosusu par négligence. Eti nga moko nabelaki, moni ke so balandaka nga te, ntango mosusu nga nakufa, nga mpe nakufa, mais grâce. Mais qu'est-ce qui se passe? Les artistes, à chaque fois, manque ya soins, mbongo eza te, eloko boye eza te. Au moins kutu bamusicien kutu babetaka bo, bacomédien babetaka mokutu, bamusicien kutu babetaka, comédien babetaka les jours, parce que pas, c'est pas que dans l'hôtel artiste ya comédie ekomi neti mabanga. Non, bango vivre nde na nani na mwa banzongi basalaka wana. Non, c'est anormal. Je crois que tout interpellé ministre biso ya sika, papa na biso Jean-Marie Nungi. En tout cas, vraiment, papa Jean-Marie, en tout cas, a aidé biso vraiment que politique culturelle ezala na Congo. Le Congolais, les artistes congolais manquent une politique culturelle. Les artistes congolais bazali clochardisés. Tout exemple, allez voir dans la rue comment bah, œuvre artiste congolais eza nango pas de valeur. Ntango mosusu bakatiaka Congo yoka l'État, mais l'État doit beaucoup aux artistes congolais. Ntango mosusu boyebaka te, c'est le seul pays au monde oyo bafutaka nini, bafutaka douane ya contrefaçon. Contrefaçon, douane eza nini? L'État. Vraiment que c'était que dans âge fleur neti na Sokoda, tozonga basokoda, c'est là où le bât blesse. Il y a un 5% ya social baartiste ekendaka yango. Nazo invité baartiste congolais bakota na Sokoda. Sokoda ezali la seule société pour le moment oyo vraiment ekoaider biso baartiste congolais, tosala mutuelle de santé pour les artistes, bisunga biso en tout cas. Mais balobi mingi yo onéglige baartiste comédien, olingi susu kokipe bango te, hein? Yo ntango ozalaki na baaction komene kolandela basanté na bango, on voyait quand même que les artistes se retrouvaient, mais aujourd'hui bazokufa, bazokufa lokola basoso. Papa, zongela baartiste comédien. Non, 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 c'est quoi le problème? Malade ebi mpe azo malade, c'est mpona ka ya mundweri yango ememaki na risque nakufa mpona mundweri. Nazalaka na souci moko ya baartiste, mais aimer les artistes, je ne sais pas soki, bon, il faut comprendre, c'était monde à part. Quand mundweri est mort, le gouvernement abimisaki 20 000 $ mpo bapesa famille, mais 20 000 $ ekenda wapi? 20 000 $ ezonga nango, ekenda etoma na annulation. Même nazalaki na hôpital, fabali na hôpital, batyaka Kongo osaka ndenge nini, olelaka ndenge nini. Bon, ekenda annulation nde mwasi wana atiki mwasi po mwasi eloko eza te, bana bazali eloko eza te. Eza mosusu babengaka ngai, bayebisa ngai natinda bamotu kende balandela dossier ya mondori azwa 20 $. Je crois que ezali mauvais nde balobaka na Congo. Toza Congo na maladi moko boye, soki motu moko azoteka nguba, so aresi na nguba, nozongo oteka nguba, soki bateka bilokosi, okomona bilokosi. Les gens bamonaka la sans danger, ntango mosusu bamonaka mbongo wana, bamona non. Tokenda, tozonga, tokenda likambo ya biso. Ntango mosusu c'est sérieux, asi en danger na pompe funèbre te, eza pompe funèbre te. Baartiste comédien baza na bolingo, mais curieusement guerre bakóma nango contre ngai ya bavie na ngai ya kala. ANPTC na sans danger eza deux choses différentes. Omonaki kaka kokolioko, soki ngai te kokolioko nakufa make ngaliti na ye, mais ngai azocontinue. Soki oye, oye, soki oye na te, même pour ntango akufi, j'étais na nani, na morgue ya cinquantenaire, mais après babenganga, nakenda te. Ntango mosusu amonaka, ntango mosusu nga non. Si on nous appelle pas, tokendaka te. Donc eza dossier ya mbongo te, yo olandelaka bambongo mingi, yango omoni baekartaka yo te. Non, je crois balingi bakokisa asa na juste maintenant 16 ans. On a des soubassements. Je crois on a soba bango dossier ebele. Ba Lutumba, ba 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 ebele nasalaka ba ba artiste. Ils ont pas. Je connais les circuits, comment ça se passe. Ba bien en français, naza déjà na nini comment je sais comment les circuits fonctionnent. Moi on a la dossier, ba bien chaîne dépense. Nde na hôpital ndenge ngai nakokende un exemple ndangandanga na misa mondangandanga na hôpital ya Kintambo na signature tobimisa sa kofuta un franc. Je crois que non, eza mambongo te, ezaka mene motema mabe, mauvaise foi que les gens balingo dénaturer rôle ya centre. Comment je me bats pour les artistes, je crois que bon, de toute façon ngai aza en danger, or ye aye la porte ouverte, grande ouverte, oyo aye aye. Voilà, lelo tosengi yo Yandi Mosi mpe toyoki malade, meteo kuna maladi ezosila te. Est ce que artiste en danger akoki kotelema te mpona kolandela soin wana mpo to perdre baartiste te ndenge toza koperdre bango? Yandi Mosi ali motu parmi motu asutana sans danger, vraiment que avant c'était quoi, namonaki tokutanaki na ye. En tout cas lokola tozo pembeni, je vais le voir, je vais le voir. Mais ntango mosusu bayebaka te que ya une procédure, hein, neti mpona koévacuer motu, mpona kosala meme kaya nani ya fille de loi, yebisaki bango ke non, il faut voilà attention médicale. Yebisaki mwana ngai yeti yeti, s'il te plaît, yela ngai fade ya vert wana, yeti yela ngai fade ya bleu wana. Ozomona ke yali une procédure, fade oyo ya sika oyo naki nango, oyo yelaki ngai liboso, oyo tie bafacture nini wana. Je crois que mon ignorance des Congolais, je crois que sont presque tous les ignorants. Même dernièrement, alandaki ndeko na nga Koffi Olomide, otuloba mbala moko na Koffi Olomide avant de parler de moi, nani na pas confrère na yo nani, nani quel 24 Isaac Maï, pesa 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 ça. Alors comme c'est quoi sans danger, ndeko na kolakisa yo eza mikanda moko nini, mikanda moko secret nakolakisa yo. Omoni oyo, exemple oyo ezali carnet ya primature, cabinet ya primature. Na kati nini na nini na lettre ya primature, okomona copie, omona réservé ya premier ministre, monsieur ministre ya santé, monsieur Lango Masina Tiaka Congo zompane. Donc les autorités yebi que il y a quelqu'un wana dans artiste. Exemple, il faut avoir oyo babengaka rapport médical. Rapport médical oyo na attestation, omona yango na attestation médicale oyo bazwa yango jamais na hôpital moko privé. Ozomprendre, ozomona bien que tout ezalaka ya administration. Omoni exemple, oza mokanda asali asali mpona kofaire évacuer na artiste. Je crois que jour oyo nakozala te, Gaëtan, nde bakoyebaki non, il y avait quelqu'un. Lelo bakomona yango pamba parce que je suis encore en vie. Donc mpona ka ya Demos, en tout cas ali motu na ngai métier, j'étais là, nakolemba te parce que babengaka français sont des distractions. Mais sikoyo papa Lufa, bamatanga mpe ya baartiste ekomi Ben Yamabo. D'abord tozonga, nalingaki naloba bamatanga ya baartiste ekomi, soki artiste akufi, fo kozela un mois, 2 mois mpo tomona l'état atelema. Est ce que y a pas une organisation na côté na bino, bien que boza baartiste ya mboka, esengeli mpe na l'état ye mpe atya loboko na ye? Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Je connais d'abord, nous-mêmes les artistes, nous sommes mal organisés. Nous sommes incapables de donner une fisc 100 francs par mois. Soit si Congolais 100 francs par mois, tu dois combien? Tu dois combien? Monsieur Herman Mbonio, oui, quand même, azalaka mokonzi ya Sonas, ezalaki mpasi mingi. Ilo Pablo abi batisi bayaka na mawera na majibe pa na Sonas, assurance santé, est ce que bayokelaka ngai? Dernièrement nazolancer baappel, baartiste congolais okota na mutuelle de santé, bazo comprendre bango te. Je crois que d'abord baassociation mingi nakanisi papa Lutumba Simaro mpe asona bientôt une année na ye que na etungisaka mwana nga moko nakotisaka te. Les artistes ne cotisent pas. Ebembe kosala un mois, c'est une honte koyoka sango ya bongo. Bene ya mabo, ntango abeli, ntango akufi, je crois que l'état congolais en tout cas na remerciaka tiyaka biso te. Il y avait un problème, budget ya 2019 ekufaki. Gaëtan, vraiment que banda banda sans danger, la famille la plus mauvaise. Oyo vraiment ya tele, c'est la famille ya Bena Mabu. Je crois que euh, nani euh, mwana nga yeti eti aya apesa bacadre yaka bacadre wana ya bacadre ya photo wana omonaki meme okomona meme bacadre ya photo basundola yelaka yango yelaka yango ya tv bamona bamona yango yelaka cadre kaka wana euh, meme yaka na yaka na ndeko naka omona. Je crois que bato ebele bafingaka ngai yayayaka mbongo matanga me ndeko na ngai misu matanga yango baya bazwaka yango wana bakenda mpe bazwa baserke mpe ofele, bazwa mpe bacolbert ofele, bazwaka mpe baplace minene na ndeko mpe ofele. Mais les démarches bena bawumelaki na morgue, il n'y avait pas l'argent pour payer la facture ya hôpital, 7 millions 400 000 francs congolais. Asa danger mesali mokanda oyo toorganize ouvert ya ville bazalaki ngobela meme apesaki mbongo moko, on ne fise pas. Biso bato ya biro, bato ya kesala misala, comment les gens nini biso toa biro avocat faut rémunéré. Mais banda Ben akufa, nayebisaka ntango Ben akufi, meme baza incapable ya komisa photo ya Ben Mabo, baza incapable ya kotia drapeau mpona batia likolo ya tolo, likolo ya cercueil ya Ben Mabo, ba incapable ya kolouer vidéo projecteur mpo alasa image ya Ben Mabo. Je crois que famille wana vraiment, que de toute façon que Nzambe amoni osali, nous on continue notre chemin. Tokomi sikoyo na dossier ya Papa Lufwa oyo tozozela mpe kaka tokomi un mois, un grand artiste oyo asala monument mo oyo. Toremercie chef d'État, acte asalaki na ntango babelaki. Mais un message au chef d'État, mokonzi ya mboka, linga ozala tourne na bato oyo bayebi culture, oyo ebala culture. Ntango mosusu yo oyebi Papa Lufwa malamu, ozali Papa Lufa Charles. Ekekwa fois. Mais papa Lufa, un mois na morgue yango oyo, un mois na morgue. Le papa, l'État lui doit plus d'un million 400 000 dollars. OGD bauti oservir 550 000 dollars po apesa papa wana. Papa kei pauvre, fi pauvre. Na remercier ministre ya culture déjà, papa Jean Malukunji, akamasa azobunda mpona dossier wana. Mais jusqu'aujourd'hui, vraiment, c'est très écœurant vraiment. Baartiste congolais, comment le pays sera béni? Oyo eza malédiction mpona mboka na biso. Ntango mosusu bavaire oyo bato asali mboka te. Papa Lufa asali mingi mpona mboka. Ntango mosusu oyebaka te ekeko Lumumba ya musée ya Kasavubu, c'est des Coréens qui ont fait ça. Mais papa Lufa akenda na Corée mpona kokende corriger yango. Papa asali mingi, papa asali mingi mpona mboka, mais l'État vraiment congolais baza baingrat, très ingrat envers papa là. Et to remercier ministre ya commerce extérieur, papa Jean Sebusa, po apesi biso eza autorisation tokoya papa na seke kofana na fikiri. En tout cas tozozela kaka, tozela, tosala mo, tozela kaka. Mais voilà, un message ya suka na baartiste nyonso, vu baréalité oyo nyonso relaté. Réalité, bo comprendre, hein, baartiste congolais, surtout artiste avec l'information même des handicapés, pas mutuelle de santé des handicapés, ça c'est la honte. Même handicapé na mutuelle de santé bongo, biso artiste vraiment tozwaka mbongo ekomisaka o ndako na ngai lokola ya Obama, mutuka otambola lokola nani, ya Michael Jackson. Mais jour likambo ekoya, ça devient hymne national. Je crois que eza kitoko te. Organisation non fils, tokende liboso, tout progresser, tolonga makambo kala wana me bavieux basuma na nganda, tokende na badone ya sika. Je crois que tosengeli na misa culture eza abunda likambo ya politique culturelle. Dans d'autres dossiers, un artiste, c'est un monsieur, c'est un grand monsieur na Congo ndeko, bamandia baclochard. Vraiment que État congolais, en tout cas sala makasi opesa artiste congolais valeur na esika oyo esengeli. Merci. Ayi.